Bonjour, bonsoir, ça dépose les vidéos. Welcome to my channel. Lelo, maman Nadège, sister. Donc, Leki, maman, Yaya, moi, Nabino. Leo, na yoko laksabino, ndenge nyoko lamba, recette ya fumbwa. Oba bengi okazi. Okazi na anglais, na bekol mswa be ango okazi, biso, na mboka na biso to benga kango fumbwa. Donc, fumbwa, ndenge nini okoko lambe ya fumbwa. Donc, ba fumbwa ya poto eza diferent, me o yangai, eza li ya frozen, me bomonyo eza ndoko ya fresh. Donc, fumbwa na yango o dia na salaki. Na salaki deja yango yo, et puis na kolaksa bino ndenge nini. Okoki ko ramase ba salite na yango na kati ya fumbwa. Fumbwa eza te kemba moko zwi obandi ko lamba. Donc fumbwa ezalaka fo kolongolaka ba nzete, donc ba salite ezalaka mingi na kati ya fumbwa. Awa bomoni plateau oyo nati awa, oyo bozomona awa ezali oyo ezali ni na biso ya banzete oyo basalite na longoli ya fumbwa yango oyo so bozomona. Donc basalita fumbwa yango oyo oyo fumbwa nyonso ezalaki awa. Donc oyo deja naza na lasi deja donc fumbwa nanga awa ezali oyo deja si na longoli oyo ezali ya bien, oyo etikali oyo eza basalite euti kolonga na fumbwa oyo ya bien. Et puis oyo de reste eza awa bomoni, donc eza vraiment salite. Yango fumbwa il faut pas kozwa ngo kambala mawe msuba zaka azwi yango bomba moka passe ale azwi abandi kolamba. Donc faut ba mama faut sala ka attention pour fumbwa zaka salite vraiment omwende na osala ezali boye faut ko sala ngo boye. Donc ba salite zo kita et puis na ba continuer ko bwa kango boye na kati o ezali ya bien. Oso ki mwa omoni mwa nzete olongoli ou bien salite moko so ekiti oboye bambala moko likolo longoli otyango akote ndenge natie ba oyo awa akote. Donc fumbwa na ngai yango oyo nazakaka ko continue ko sala ngo boye po ba salite nango pende kita. Fumbwa azaka trop salite. Donc bozomona kuna pe nazosala ngo kaka meme chose nde nazosala boye. Yango nde eko ekitiselo salite. Donc tongo zo sala bebo moni ke oya se na moni deja basalite. Tongo zo mona basalite ya boye to foko tchango aleka. Donc foko longola kon. Donc nazo toujours ko sala po soki na moni mwa nzete funa longola. O jamais okole sa biloko na batu oyo ezali banzete bo bambo ezalaka wana. Donc eza bien te. Donc toujours nazo continue kosala fumbwa na ngai. Donc voilà ezalaki tellement ebele. Donc na bandaki deja kosala na bi oh pourquoi pas na laksa bana bandeko msusu msusu bandeko msusu pe aroye bate ndeti ba jeune fille na biso bandeko na biso baleki na biso ayebi kaka ah na sepele ya kolia fumbwa me wayebi te ndenge nini ya koki kosala fumbwa. Donc bomoni ndenge mama ndenge ndenge naza kosala fumbwa ezalaka ozuyango ezala ya fresh ou bien ya ya fose. Donc foko luka soki ezala eza ewuti na kati ya congélateur foko bimisa ngo avant mpona kotika nino kotika yango libanda po edekongele. Donc soki edekongele ezali bien po omoni yanga ezalaki ya froze, donc ezalaki euti na congélateur mais omoni yango ebimi lokola ndeti ya fresh po nabimisaki yango avant
Et puis, bon, dengue et mon ami, donc, fumbolanga, on est vraiment fumbolanga, ils allaient vraiment malade, donc, faut toujours que ça la boue, donc, faut tout la qui saka. Ba nan abiso, ba le ki nan abiso, ba misusu ba yeba ka fumbwa, ba misusu pe ba yebi ko lamba ango, ba misusu pe ba yebi ko lamba te. Mais, yango mamande jabi, pourquoi pas ko la ki sa da bandeko, o ba yebi, na ou pe ba yebi te, e ko za yemsu ye po sa ye la kande ya msusu, mamande jpe a sa ye la kango, ndenge msusu. Donc, nazo la ksamino teknik ndenge nyoko ki ko sa ye la fumbwa da yo. Bobonike, fumba pente za naba, nzete wana eza ebele, mais fou ko zala kaka pasyon, ko za peta pasyon pona ko lingate ba salite nango, e kota kota mingi nakati ya biloko bato bakolia. Donc, vraiment, comme ça. Donc, bobon denge stala salite denge ezo ko tika la. Bobon? Donc tala si ko ya boyo na banzete o soki muto yebite o zongo sokoli ka bongo monika ke das na chaki na mai na sokoli na zwa mama fumba na tia do yebaka batu bako lye biloko yo a o remake na mwa ba banzete nzete wana ndenge salami salto nyoso iko laksa na kata biloko donc iko sala vraiment bien tetala na zwela ngo technique na sela ngumi na sani opo ça ni opé ezako kitianga pe ba salté mususu na se moni na cha ngo boye po e kitisa ba salté mususu ezo kitana kati ya plateau et puis o ezo matalikolo ezo tikala ba fey ya pamba mais toujours fo na zo tala na lingite ba salté nango e kota na kati ya oyo na za deja ko tia ya bien donc toujours ton azo tia awa nazo zala sigre moni donc nazo mona susu ba biloko ezo kota donc toujours faut ko tiango pembeni donc wana ezali ba salite toko bwaka donc ba leki nangai o sepela kana fumbwa ba misusu bazali na ba mama baza pembeni na bango ba misusu pe bazala ba mama te pembeni na bango ba o nyaso yangai bolanda kama mama Nadej c'est ça ndenge mama Nadej na la kisibino technique mni mususu okokose la fumbwa donc voilà bomoni tana zo ningisa ba sete nange zo tika donc nga nazo zwa kaka ba fei tana zi ba fei nango elikolo et puis nazo tiango bo kuna pe susu danza susu kaka kone ko sala ngo ko bouger ngo boye donc ko sala ngo boye po ok au moni moi banzete wana toujours kolongola donc comme ça fumbwa ezalaka kitoko mais ezalaka pe na musala pe ya kosala donc soko lambia ngoka bongo bongo ah mama mutakolia biloko mais na samte mazolo banazolia na banzete na kati donc eza bien te hi guys, so today Sister Nadesh, I'm come to show you how you make your kazi or gazi, how you gonna cook. I know a lot of mommy over there, a lot of sister over there, they made differently. Maybe you make different, like not the same like Sister Nadesh do. But I'll show the way how easier I made my ukazi one. So this, some people they call fumbwa, some people they call ukazi. So ukazi, everyone they know ukazi is this one. So this one, you see, all of this he was here before, he was frozen, but for my technique, how I used my ukazi one, I was taking this out because it was in the freezer. So I was taking this out. It's still like
1 hour, yeah, 1 hour, it was out. I want to be all unfolding, so it's becoming unfolding. Then after that, it's coming like this. It looks like a fresh, but it's not fresh one. This is come is a folding, but now you're gonna see it look like a fresh one. So I'll show you how I made this. It's really simple to cook. May not for you there, maybe you make it differently. Many of you guys, maybe you make different like me, but I'll show you the easy one and different how I make my one as well. So just be there. So just be there and you're gonna see how I made my okazi. So don't forget, if you think this way I show you is easier, why not to thumbs up to my channel, why not like my video, if you are new why not to subscribe to my channel. So thank you all of you. Bye mama. Donc voilà, ils ont qui moins explication mon pied na bande comme sousou. Donc voilà au moni ndenge nazako longo la basalité dangai. Donc awa to longe on se tika li eza salité tika li eza salité bozomona vraiment eza salité moni nazo ngou technique ngou e monte ki tape na ba ni na ba la saleté wana na kati ya plateau donc bozo mona et qui ta saleté donc oui tikali eza ba fey kaka boye ba misusu e misusu pe bosai la ndenge misusu ama na dej pe na ndenge misusu wana eza etape ya biso ya fumbwa sikoyo naza ko laksabino lisusu ndenge nini na saleli awa na bengradien na ngai batu na batu mingi baling em susu linga ka bepis ebele na ka em susu batu misusu bolinga ka kolamba fumba no na bepis ebele eza sa depa ya mutu oyo ndenge alingi alambela fumbwa na ye ngana oyebisa bino poda ni batu mingi botu na ngandeni mbisi ba mingi bazaka fwacha na mai après ça azui donc net aux atouchers en amai pour mbisse l'emba ou pour le van sur un frigo mon colosa bezo l'emba ou l'ambi on appelle les bossons dans ça en bongo mais la chance technique nous sous-sundengue ni n'y a pas ça la mbisse n'y a pas ou cas donc mbisse n'a pas ou cas ou dans un awa babeng yango mungusu donc yango yo bomoni mungusu n'a pas yangwana donc mungusu n'a pas ewuti na congélateur. Nde mwana fumba ndenge na sale la da yebisa kibino na ibandeli. Na bimisa kimbisi na nga yango na libanda. Apre sa na sala kande ni po na mbisi na nga yi. E sala mambala mwako otomatiki. Don mbisi danga nde da bimisa ngo boye. Na zwa kango. Na kubu kango. Donke na kudivize ba mbisi ngo ba mokso ba mokso. Apre kudivize ba mokso na mbisi na nga yi. Na kolongola ba salite nyoso ba mikuwa ba nyama ezaka na kati nyoso kolongola après kolongola ba salite wana ezaka na kati ya mbisi na zwaka mbisi na ngai na sokoli yango après ko sokola ngo donc eza kwa ni ko sokola na passé après ko passé na kolaksa bino ndenge nini na saleli mbisi na ngai. Après kosokola ngo na zwaka ngo mbala moko na tiango na kati ya nzungu na tie mai donc na tiaka mai ya moto toujours mande ya tiza ka mai ya moto na tie mai ya moto na tie mungwa na tiango na resho na ngai na tiki yango etoka donc na tiki yango ekotoka for 1 hour ndeti 1 heure du temps. Donc yango sokola mbango na soko ngo sa system mbisi nga sa fo ko sala ngo avant oyebi ke olamba fo obimisa biloko avant po ezwa yo tantala ka mbisi ya fresh bongo boye eza fo ezwa tempo elemba
na rozwango bon na toki sakango vraiment na yebi ba mami ba loba ah otoki sambis ka sozo sili sango donc solo nango et puis gu nango zizo sila mama gu nango sila raté eza un réseau tokana mayuana na toki sango na chaki ngo mungwa na mayuana tangu na sali bongo après et ko sala 1 heure du temps ou bien à 30 minutes ça dépend ya air yo tela ki po oyangai eza na moto donc ko ça déjà 1 heure na 30 minutes donc toujours faut ko ya ko checka ka ko ya ko tala kambisi na yo soki elembi donc soko mo de elembi déjà donc eza déjà prêt pour na kolamba donc na moment oyo mbisi na ngai eza na moto eza kotoka ne ben ingredients aza na ngonde ngi mama desh na lubaki liboso nga fumba na lamba kango na ben ingredients mingi te mingi ba msusu bolamba ya msusu oyebi kolinga ka ba ingredients mingi na fumba bien de ngi mutna mutu alamba ka different yango to ya ka poto ba kisaka ba implis na kati ya banda ko na biso soko monique ah ndenge mama na deja saleli na moni pe na komeka na tala ngo soki eko sala ndenge nini eza malamu mingi potozo yakaka potozo akaba implis na kati ya ba na ba ninga po to bakisaka ba implis na kati ya banda kuna biso eza ke ya msusu yo yebi na ndenge msusu mama ndeji pe ya sala kana ndenge msusu donc mama ndeji toujours na yaka awa po na kolakisa bino na tala kisana baleki na biso na bande ko msusu ba yebi ba msusu pe ba msusu bande ko msusu asepela kana biloko yango asepela pe vraiment na fumbwa na baleki na biso mingi ba linga ka fumbwa me ba yeba ka ndenge nini kolamba ngote e msusu yo ozana mama pembeni oyo akokiko ede ko lakisa ba msusu pe ba kozala azana mama pembeni me mama tala kaka ndenge tolobaka mboka ya poto mboka ya busy oyo wapi donc bana misusu akolinga pe ah kwa mama za kokipo kipe msusu musala msusu wa peshima msusu tika mkolo msusu na sala mama surprise na la kisaubia papa ndenge ni na kokiko lamba fumbwa donc mama na deji ayaka pona kola kisa na bana na biso baleki na biso na bandeko oyo pe ba ye bakate ndenge nina kosale la fumbwa donc nazola yango yo bomoni ba ingredients nyoso bomoni awa yango naza ko utiliser na fumbwa na biso et puis koto kuna bomoni na block wana ezali ba ingredients na ngai pe mususu na ko utiliser kuna na kozwa ndambu bokomona ndenge na kolakisa bino ndenge nini na lambelaka fumbwa na ngai oyo babengi o gazi donc merci beaucoup à suivre sikoyo na fumbwa na ngai nazo zwango nazo sokola ngo bien faut ko passa ngo bien ko sokola ngo bien bo mwende na longola ki banzete na ngai na laksimyo ndenge nini ko longola basalite na fumbwa o bana na biso baleki na biso msusu a koza ya msusu ya yebika ke fumbwa olongoli na chasse ozui osokoli mbala moko donc fumbwa ezali bazwaka mbala moko te osokoli yango bongo do fo ko longola basalite liboso aprende okoya ko sokola opase fumbwa na yo donc oye ko nettoyer fumbwa no babengi ya o kazi donc nazo passer fumbwa nanga donc oko passe fumba na yo à 5 ou bien 6 sokeza penza salité sokeza salité te oko passe ngo 3 fois ou bien 4 fois mais soki omoni fumba no eza salité oko passe ngo dans 5 ou bien 5 fois ou bien 6 fois oko passe fumba o fumba penza pe ata o na longoli na nini me e mo pe susu ba biloko wana e mataka na fumbwa ba nzete na msusu e mataka na fumbwa donc faut ko ne ko sokola fumbwa na yo bien
soko la fumbwa no bien lelo mndele azolia fumbwa lelo eza ya koyinda eza ya kubeba bado bi mndele azolia fumba balia kakaka balia kakaka balia kakaka donc lelo ezali recette lelo à suivre si ko yobo moni awa ezali mbisi na ngai o na lakisaki bino na explikaki bino ndenge nini nazwaka mbisi na ngai na tiaki yango na na mai ya moto epui na ya mungwa na tiaki na kati na vandisi yango panda panda inerdita donc iner 30 na 20 so panda iner 30 siko nazo fongola attention omoni mai na tiaki ezaki na katikata nzungu omoni ndenge elakisika mai nyonso ekiti donc mbisi na ngai elembi epui ebeli donc nazako zana tiango bipo batu bomona bomoni ndenge natokisaka mbisi na ngai elembi donc nazako longolango nazako longolango bongo epui nako longola baposo nango nako pasango bien yango nako ya kotiango na kati ya fumbwa na ngai a suivre sikoyo kolongola mbisi na ngai na sokoli na bizwaki mbisi na ngai na longoli baposo nyonso bomoni ndenge mbisi na ngai nde natokisi oyo ebimiseli nga misuni do baposo wana oyo ya mwindu wana fo kobwaka donc kopase mbisi na ngai nde natokisi yango mbisi oyo ebimisi yango oyo donc mbisi ya monene na nyonso natiaki metala oyo epesi nga donc mbisi na ngai yango oyo nasupasi yango bien donc nazotia yango ale ka donc natie nzungu na ngai deja natiaki na moto epui fumbwa na ngai nasokoli yango bien nde naexplikaki bino kosokola fumbwa vraiment bien bien ezala 5 ou bien 6 fois ezali bien mpona fumbwa ezaka sali te apres kosokola fumbwa na ngai bomoni ndenge apres kosokola fumbwa na biso bomoni ndenge ebimi donc nazotia yango na kati boye epui nakotia mai ya moto na kati etoka mpo fumbwa ya awa donc soki eza ya freshe ezalaka mieux ke oyo ezali congelé so fumbwa eza congelé donc ezala kebakeba ekoki ozala bololo ekozala bien te donc toujours fo so omoni fumbwa omona yango deja keza eza congelé fo koluka kotokisa yango mwa moke esalaka bien nazotia yango mai ya moto mai ya moto na ngai etoka lisusu moke donc natia yango mai ya moto etoka na mwa moke lisusu apres sa nakoya kolongola yango nakoya kolongola yango epui nakopasa yango lisusu encore me kopanse oyo eza kaka une fois mpo deja nasokolaki yango bien donc nakopasa yango kaka une fois apres nde bomona ndenge tokolambela biloko na biso donc bozala connecté branché sur notre YouTube Nadege Mboma Official TV soki eza première fois okota na kata chaîne na biso s'abonner massivement, kobosana te ko cliquer na cloche o ya notification pour tout le temps tant maman déjà za en direct ozako zala branché na biso donc voilà yango wana naza
ko lobela. Donc c'est ça. La chef on va l'enlever tout donc bonjour au boy non tu as un capot dans la chef mais un moto dans l'antique on est tout cas moi monqué après ça nazo longo du sousou et puis au moment d'un dégue nako lambila la zipi kinzu mounangai tu peux s'en quelques minutes donc 10 minutes à 20 minutes ou bien 10 minutes à 15 minutes. Donc, et tout comme moi, après, tu as un long, tu as passé fond dans la biseau. Et puis, tu as ça là. Les restes, oyo et tikali. Donc, voilà. Tu l'anda naboke bien. Tu l'anda naboke bien, vraiment. Merci. Tout ce qui nous a mis, c'est que tout cas toujours. Tous les langues, moi quelques temps et tout cas. Et bon, tout ce qui passe en ressource une fois après, nous devons continuer le reste. Et papa, au pays, le bac qui maman n'a pas. Yo, le bac a toujours. Maman, dis au pays, papa, tout le monde d'accord. Vraiment, ma papa. Et yango iba onyo se butuna kindenge ni na kokola mbela fumbwa fumbwa yango na ekola kusabye ndenge ni okosa ila fumbwa na yo ya simple donc oyezali fumbwa mo kokola mbango vwemeza yango facile mais fokoye ba ko longola ba salite nango koye ba ko sokola ngo bien po olia biloko na yo ezala vraiment bien makasi puis kitoko pour nous préparer bon repas ya fumbwa c'est ça yango maman nandej na ye pona lobaka ka moi eloko muke pona ba onya so yangai ba papa pe bazanga kite ba papa pe ba lobibiso pe tolandaka ba papa o pe ba lambaka donc c'est ça yango yo toye ko lakisabino ndenge nino kokolamba fumbwa na yo donc ba papa o bazal c'est ba célibataire hein c'est ça. Pour yam soube m'soube ou bon papa ou basse m'emballe en bâti. Bon ma moto et balbi papa ou bala bas célibataire de papa ou papa m'soupe ba lamba kabazali. Donc mon bali pena lambe le ou bien bilo ko penza ou kamo le bi la kasi bilo ko mou kwa moi si mouta lambi menzo kande mon bali mouta lambi. Donc baza e bili. Vraiment ma papa langa nyon so ou bolinga kaya bino ye yo. De moi-même et de maman Nadège. Donc, on y a na yé kolak sabino ndenge ni pe oko lamba. Donc, iza karate ba mama na ba papa pe bako lamba. Donc, à suivre. Tope sa moua tan. Donc, mbala biso yango yo. Tope sa moua quelques minutes. Après, toko sala. Sauce na biso ndenge nini. Pour que ça les langues y a fumbo. Na sauce sinon y a fumbo. Au cours des ingrédients ni on sort au tier. Ils ont un problème t. Au tier tous les bangers ingrédients ni on sort nakati. Pour ils ont la papa moko tout na kinga. Vraiment na fumbo maman déjà na au cours on ni on sort bilo on sort ben ni on sort tier nakati. Yes papa. Au cours tier ben ingrédients na yo ni on sort oyona. Présenta kibino. Au cause des ingrédients na yo nyoso au kotia au tie mafuta nyoso na kati osipike otike yango etoka au kosa la pe bongo menga ipe na sale la kango pe ndenge mususu donc les ingrédients na ngai na kozwa ngo na kokalinga ngo muke po na za na besoin vraiment ba tomate na nga ebela et puis bokomona ndenge
ekobima donc fumbo na biso ya lelo tokoli yango na kwanga okoli yango na fufu okipe koliango na mapa na bato baliaka mapa bako pe koliango na mapa donc vraiment eza nango na problème te po ezaka na saveur ya kitoko donc ezaka vraiment goût ba oyo baliango deja ba mona ba msusu pe nani bo mekate boko bo meka ndenge mama ndeja saleli donc boko zala décider merci nabino ba oyo nyaso ya ngai bozolanda nga partout na kati ya ba phone nabino na ba TV nabino vraiment merci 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 beaucoup donc à suivre. Il est bon, le louer, le oh, il est bon, le louer. Oh, il est bon, le louer, Dieu. Oh, louer, louer, alléluia. Il est bon, le Benga ngayuma pona ya nanzima likambote.
Babenganga zo bapona yo yeso likambote kasi pusa moti mananga eza nasanjola yo yesu pusa moti mananga eza na yembela yo nekoti na moni monanga yo nasanjola ngai Ekoti na mabanzo na ngaye na yembela na bae bae igwe babobo igwe babo vraiment fumbo na biso sikoyo et Ça les a lu qu'au toka donc nazo kiti sango à quelques minutes après qu'on passe sango après toujours ça la sauce na biso donc on tient à kati à fumboa donc merci na bande konyoso onyoso bozala kinanga les bandeli que Dieu vous pambole Après qu'on passe fumba na biso, on a toki saki et toki na passe moka kambala moko et sili donc na passe mbala moko yango bomoni na tiango awa na tiango déjà awa na kati donc voilà sikoyo na zozoa bo eskizenga fona nettoyer na zo tia siko huile na biso oyo toko sali la sauce Tote ki kalungu na biso na moto. Na zozwa. Huile nanga. Na wacha huile nanga boe. Pas trop. Donc mke yango. Na kokalinga. Ba tomati nangaye. Fumba na biso. Ezali pekuna ko toko. Moni nazo pousse nzungu nga kotoyo na tia sauce nanga na sei lango koto oyo boy Toujours na tchali bo na tala la température ya moto ndenge e zalili na tchi mafuta ngai na moto tozo zelango ebela après pokomona ndenge e kobima donc Nazota la température ya moto nanga. Donc na moni ebani da kozwa. Sikoyo na zozwa.
oyo tomate na ngai ya chop chop. Tomate na ngai chop chop yango yo. Je vais vous donner un tomate piré. Donc voilà, la petite tomate n'angaï. Après, nous avons aussi une tomate n'angaï yambuma ou na kataki kataki. Na linga oka linga mo bepo. Et belle, ça vraiment tomate bien bien. Tomate nanga ya mbuma. Na tiango lisusu. Na tiango lisusu et kalinga mako sola mubesu na tomate et bima et puis et belle ça tomate na yo bien. Pourtant, on a un fond de nous, cela m'a bien souvent exalté. Après ça, on a un anja. Anja nanga. On a un mouquet. Il y a un moni na tchaka tomate à pirete pour anja. Après ça, déjà rouge. Na biloko. Anja, ça peut être le quoi onja. Bato, il y a un onga. Il y a un dernier le quoi yango. Mais en janda zaka apesa rouge le kora tomate ya piré. Là on mouna tchaka vraiment tomate piré te. So ko zana anja te, ndengo orokinde kotia tomate na yo ya piré. Donc nazo ya rotia feilo yenanga. Et puis reste ya bepis na biso tozo tia na kati. Ok, oui, ça l'indembi. Nazana, bitungul, aïe. Nyaso, nazo tiana kati. On a un petit peu comme et toka et bella. Donc cela m'a baissé la ezo vraiment ko lima tomate est belle vraiment malam. Na linga otia ba ingrédients mingi vraiment te na kata fumbwa po na yo ka goût ya fumbwa. Donc fumbwa no fo o a besoin bima vraiment goût eza. Ça dépend ya bato bato nsu ba tiaka fumbwa la lingi ba épice na ye e yo kana pena makasi et ça dépend ya mutu ba nsu ba lingara na bango be épice vraiment te mais fumbwa na yo kaka e bi makaka bien donc wow c'est ça ah wana zotia ki bi imagine nga. On va bien dire Jimbo.
Donc, il y a Jimbo Nanga Yangoyo. Le clip magique. Notre équipe magie manque. Pour l'attendre, peu fumba na bisokuna, eza ko toko. Pour l'attendre, peu fumba na bisokuna, eza ko toko. Donc, kuna pe bepis na biso, eza ko toko. Après ça, na biso toto kisaki yangoyo, nazo zwa mbis na nga yoka oka. Nazo tiango na kati ya be ingredient na nga. Mbis na biso toto kisaki yango, na tiaki mpe. Un peu sel, donc mungwa na tchaki na kati. Nazozo a aroma nanga na ocha 1 cuillère de thé okoko zana aroma okocha aroma okoza na mungwa sel okocha da sel donc nazocha aroma po aroma izala rapekara mungwa donc soko ocha aroma kocha mungwa thé soko ocha mungwa kocha aroma thé soko za bezo tia ofocha muki e po izala pe na mungwa. Donc, on a un arôme nanga. Balobi kolamba baye kolaka kaka. Baye kolaka kaka. Et on a un avant, on a un bis na yo, faut assurer sur la moubesu yaba. Biloko na yo ba ingredient na yo nyonso ebima. So sentir biloko na yo sola mubesu nyonso ebimi nde wana nde eza bien pona ko tia fumbwa na yo. Fumbwa nanga ezo toka, nazo zwa mai nanga ya moto, nazo tia na kati ya fumbwa. Ok, mai nanga ya moto, toujours. Mai ya moto ezali bien pona kolamba ba mama. So ba misusu boyebi te bo, vraiment na rekomande bino bo utilizaka mai ya moto na kolamba po. Mai ya moto e redusaka moto te na kati ya biloko. Ta biloko no eko kontine kaka kotoka ndenge ezali kaka tonke maya moto toujours na kolamba izaka bien po komi sa biloko no makasi te e rozala ka na normal ka moto ndenge na otoka tonke ocha pe maya moto no izaka ka toujours kotoka tonke bandeko msu botizaka maya normal vraiment meka na ndenge otilize na maya moto. Oromo na yomoko ndenge oromo na kaya chanzma ezali. Kafumba nanga izo toka. Atiki mbisi nanga wana etoka mpe. Weba po mbisi afeza nango deja ya kobela. Bepisi na biso eza nango ya kobela. Donc, nyoso awa eza nango sebon. Siko tan bepisi ne beli. Oko zwa. Kipisi na yo
kutango nyonso na kati ya fumbwa na yo. Donc ça. Moni be pis na biso nyoso ndenge e pesi. Donc donc orogi pe ka ande mbisi no pendenge za ba upe ko lio na fufu e bimiki to ko makasi. Je vais toujours ya moto. Bon, je vais faire un peu de temps. Yangoyo kosomba oyo sa depa onyo so zaona ndaku donc mwamba yanguba nazo tia na kati donc nakozwa mwamba langa nazo tia oh that is the butter. Bata o ezali na 340 grammes ya bata na otiango nyonso po fumbwa nanga eza ebele. Mwamba ebonga fumbwa ebongaka mwamba ezanga te eleka pe te me ekoka. Fo okokisa fumbwa na yo mwamba ekoka. Ko ba mwamba na biso a poto ezaka vraiment propre et puis kitoko makasi. Donc fumbwa na biso bozomona ndenge ezopesa o wapi. Ozomona ndenge ezopesa oyo wapi. Nani kutu ebeli nani te, nani pe komi nani wedi te. Me ezopesa tunga. Epe ezo look nice, so good. Vraiment ba papa oyangai o baling bo tuna nga main fois ke deni na roko sale la fumbwa ba papa bo monique o kota pe biloko normal o pe ko sale la lolenge ya boe ndeke da la kisibino donc ezali nango vraiment facile ndenge ya ko sale la donc toujours faut ko sale la biloko no propre tant ozo sale la biloko no vraiment propre et ko pousse pe mutu a lia biloko na yo donc biloko fo toujours ezala propre
Foko zala na bokebi, ba nzete nzete wana ba salte wana ekotate. Donc, iloko na yo ozoli yango vraiment bien. Ngai fumba na mundela alia fumba, batu bekole ba lia fumba. Pour koyeba ndenge nini okosale. Donc, moi, je suis là. Je suis toujours ko tia. Je suis là. Donc, soupe zo bima déjà kito ko makasi. Nan koute bimi te. Et bimi yo kwa koutu dan olambi mbisi ya sauce. Mais, ezambisi ya fumbwa. Vraiment, linga mbisi na tia ming ebele na fumbwa. Tala mbisi wana ya mnene mnene na bimisi, mais... Et quand même, et bon, nani moi un pied quoi. Et bimi moi ndambo. La linga fumba langa na yo kapena ma baku, obengi ma baku misuni. Donc c'est ça. Vraiment, ma papa n'a pas eu de tout à Kingaï, bon, ndenge na latisi bino banda et bandeli, et puis, fouba la biso, yango yo, et komi kokende dango, vraiment, pe na suka. Donc, eza nango, li kamo moko ya makasite. Donc, bon moni, ndenge biloko na biso ebimi. Donc, voilà. Après, boye, okozwa. Na kozwa, un peu d'ingrédients dans la cuisine de la ksaki bino. Nous avons des ingrédients dans la awa, donc. Nazozwa oyo bakomi oyo comme ça nutmeg doiza mustard yango yo nazotia acha yango pe ming vamate kaka ndambo pona kopesa moi saveur hein? Pa elika trop. Et puis nakozi pikanzungu nanga tokotika biloko na biso etoka panda 30 ou bien 45 minutes po deja fumbwa na biso dasi deja ya kotoka donc eloko kaka ba ingredients msupi eza ya kotoka ya ko bela deja donc eloko kaka na tiki yango panda 30 ou bien 45 minutes on a coupé les amours balanga vraiment après ça des bokomona dégaine ni biloko la biso ekobima donc balobi mundele ali fumbwa baliaka kaka donc fumbwa danga na sela ngo boye o babenga ka fumbwa na lambi ngo na huile donc o bolamba la mafuta mbila problème té. Mais au yangai na sale liango lelo na huile donc balobi fumbo ya huile donc vous allez connecter brancher sur notre YouTube vous allez toujours connecter vraiment merci na bande konyo so bozaki na ngai
ba papa nangai ba mama nanga na bandeko nanga baleki bana donc onyoso bolanda ka vraiment ya bino yeyo mama Nadege no monaki ndenge na bandi na fumbo nanga et puis ndenge tokomi na biso na kochite vraiment ne na lambeli fumbo nanga sokyo sepeli ndenge mama Nadege na saleli fumbo nanga. Vraiment, ko zanga te ko aimé vidéo et ko sa langa bien. So ko zanga besoin de questions à ko poser, pourquoi pas ko commenter na se, na ko expliquer yon denge nini na saleli. O zanga besoin ben ingrédients na yebiso ben ingrédients nini na te, ko zanga te ko commenter na se, na ko expliquer nyoso. Donc, maman na deje a za apo na bino, na za apo na ko la kisana bande konanga na bana baleki oyo ba sepela na fumba me bayebaka ko lamba ngote donc ko lamba fumba izana ba ndenge ebele bande ko msu basalela ka me yangai lelo na lambi fumba nanga na huile et puis na spik na laksi bino ndenge na salela ka ba épice nangai vraiment merci beaucoup. To tika biloko na biso etoka ebela et puis bokomona ndenge nini biloko na biso ekobima ozana mwa likaya buno ya mutiambu balobaka kozanga teza la kote so kozanga bezo koliango na kwanga balobi koliango na makayabu so kipozana kisala kindeke so kipozana nini nyoso kaka balela kaka. Donc, balubi, oh, likaya ba ki salaki ndeke, oh, ya ki sangani, oh, bitoyo, zala wana. Vraiment, ba, oh, nyosu bo pose nga question, man deji, reseti, oh, yo wana to liaki, ya. Bisa oka oka, na, mana ba, oh, nyosu ba bo pose nga ba question, ke, mama na deji, to sepela ki na reseti, o lambe la rabiso, to zana beze pe, o lambe la biso yango. Poto landango vraiment na bokebi ndenge nini olambela kambisa okauka na makayabu o babengaka ya kisangani bamusu babenga ngo ya bitoyo donc na koyela bino susu recette wana bokomona ndenge nini okoki kolamba mbisa okauka na yo na makayabu babenga ya kisangani bamusu babenga ngo ya bitoyo wana eza a suivre donc Boza la kaka toujours branché connecté donc c'est ça pour Boza ngaka ba recette à maman d'agité donc vraiment merci beaucoup que Dieu vous pambole tout ce qui biloko na biso etoka bon monde déjà eza kotoka oh là là vraiment ezo bimisa solo moko kitoko makasi biloko ezo. Oh wow! Nanu kute beli te mentunga o ezo pesa o wapi. Vraiment bon meka. Bo landaka ka naboke bine maman deja nasaleli. Vraiment koza la desite. Donc, à suivre. Je vais chanter pour Jésus, il est le bon de ma vie de tous les jours. Et bon, oh, mon étoile, désormais, et vie de René à jamais. Emmanuel, Emma. Oh, Emma. Emmanuel, Emma. Oh, je vais chanter pour Jésus, il est bon. Oh, dans ma vie, tous les jours, il est bon. Avec toi, à partir. Désormais, je suis désolé de régner à jamais.
pour la tanda biloko na biso ezo toka koto pe na zo profiter ko nettoyer donc tant ozo sala musala na yo ozo lamba toujours ko nettoyer ka ezala ka bien ezala ka bien pour toujours ko nettoyer. Wow, smell good. It really smells so, so good. Have you tried Ogazi before? If it's not, try it. Try the way I cooked. You're not gonna be disappointing. Okazi is really, really, really good. It's so yummy. You're gonna eat this with shikwang. You're gonna eat this with bread if you want. So it's so yummy, yummy. So make sure to cook like that. Look at this. Look at that. It's not ready yet, but look. It looks so good. And smells nice. Oh, wow. So yummy. So that is not ready yet, so we're gonna leave this for a couple minutes to be cooked properly. Then we're gonna see how it looks like. After I leave this, let me clean up. Clean up, tidy up everything. Make sure your kitchen look clean. Smells so good. Wow, I can't wait to eat. Can't wait to eat. It's so good. So yummy. Let's tidy up everything. Make sure your kitchen look good.
Après que tu as kabilo ko na biso tu as ko fongola ngo lisusu tu as fongola ngo lisusu. Look at this, look at that, that is maokazi. Okazi, you see maokazi look like, wow, it's not ready yet, but look at this, look at this, oh my gosh, maokazi is not ready yet, but look at this, so good. Fumbo na biso nanu kutebelite botala ndenge eza deja kopesa yokambisi ndenge zo ganga na kati yokambisi donc nazo fina ba ai nanga donc voilà tala fumbo na biso ndenge eza ko kende ko bela. Donc voilà. Nani kute belite mai tala ndenge zo pesa deja. Donc to zipiki yango lisusu, to tiki yango su po keke minute lisusu po na e belisa vrema nguba na biso. On toujours faut ko balusaka balusaka. Donc, ma jeune fille Nabiso, toujours au balusaka ba nini fumbwa na yo, faut qu'on ningisa toujours na se, pour fumbwa ekangaka. Mais pour nanga nzungu nanga inatilizaka, ba benga kango ekangaka ninte. Ba koma professionnel. Donc, ba nzungu professionnel ekanga marapena na sete. Mais toujours ka faut peka kote kota laka. Ozo balo la male malembe muke muke po biloko na yo ebima vraiment bien et puis ezikate ebimisa sono ya ko zikate na kati ya nzungu. So poza na nzungu o ya marque ya mama Nadege ezali bien po eza ko kangama te. Mais soko zaka na ba nzungu mususu pe ekanga ka biloko vraiment fo ba leki na biso donc ba ndeko na biso oyo bo bale kinabiso bandeko na biso oyo boza ko yekola ka kolamba fo toujours oyeba ko balola kango na se fo kumke mke otike ngo itoki mke mke fo ko ya kotala ko ningisa kana se et puis ko utiliser ka lutu ya libaya eza bien po lutu libaya vraiment eza bien par rapport ya balutu oyo ya normal alutu normal wana za kapoda ko servir biloko. Donc c'est ça. Oh wani zaraki. Question ya ba le kinabiso oyo bazako kola bazolanda likolo na ndenge biso tozako lambela. Donc vraiment nango na commande na bino. Donc na commande bino bo utiliser ba nzungu o ba benga professional oyo ekanga makate eza bien pona kolambela biloko etanga mbeti bafumbwa ba ogazi. Donc c'est ça yango wane la ki question yaba ndeko oyo bo poza kinga. Merci beaucoup. Donc toujours bozo mona biloko na biso ndenge ezo bima vraiment ezo za so good. Donc kitoko makasi nanu kutu e belite me uzomo na ndenge ezo kopesa nanu kutu e belite. Donc vraiment même mafuta da ese nobotia mafuta bo mwana na teki mafuta mukepo mwamba pe ebimisa mafuta ya ntongo otia mafuta na yo po otia mafuta vraiment mingi te na ndenge ya sauce c'est comme ça. Yes, look maokazi. Ah, so good. Vraiment fumba na biso e bimi kitok. Vraiment, alobina liyanga tasika. Vraiment na nebelite me ozo mona ndenge bimi, donc fumba ezo pesa deja. Nga moku na mo aposa kaka na liyango sikoyo. E ngaye.
Mundela lié fumboa et ah vraiment fumboa la biso yango. Ah mais oui hein. Fumboa nde makambo. Vraiment ok merci beaucoup to tikango et toka. Après toko la kisabino ndenge et que les levela. Mal des nekas dans l'obaka. Vraiment beau s'abonner, beau aimer vidéo. If you like the way I'm cook, thumbs up. Like my video, please. Bah et marakaka. Bah et marakaka, bah et marakaka. Yes papa tu as une question. Papa fumba au côté pili pili ce au côté pili pili il a un problème t mais ce que j'en ai na bana balira pipi t nde au côté pipi t na biloko o talakaka bana ba ya boya kolia vraiment na yangai na che pipi t pona lelo o na bana pe ba koliango donc moi na ta pipi ya te me pipi le goza nango à l'écart donc soki o a kolia pili pili na e anye mais wa papa le bibo pili pili o zangi si pili te papa pili pili soki o kote o tie e o sala pe kaka wow. Après 45 minutes na biso au moni ndenge fumba na biso et bimi donc voilà fumba na biso bimi kitoko makasi to kolia fumba na biso boye na nini bo pesa ngai bo commenter na se bile ya boyo kolia ngo na nini na pembeni bo commenter pembeni bile ya boyo kolia ngo na nini pembeni na zozela ba commenter na bino na se ona koyebisa nga bile na yo ya boyo pla o ya boyo recette lelo okolia ngo na bile nini donc na zozela ba commenter na bino na se boye bisangai okolia ngo na nini pembeni na lelia fema bo sabone masivema bile ino ya boye okolia ngo na nini pembeni donc bomoni ndenge recette na biso na mokolo lelio ndenge ebimi fema Torcos.
Et voilà. Lelo ezali. Oyo ezali repas na biso ya lelo. Donc omoni ndenge to bandaki et puis ndenge to komi na suka. Pona yo oyo bileyo okoli yango na nini? Hein, bile ya boy okoli yango na nini pembeni? Vraiment bo tia ba commentaire na se. Merci beaucoup, merci. Bon commenter na se bile ya bokole ya ona nini. Vraiment merci beaucoup bo bazaki na ngai e bandeli pi bokomi na na suka. Bo monde bile na biso e bimi. Donc bo commenter na se ele biloko okoli ona nini pembeni. Eloko nini zo zange, eloko nini za kumanke. Po sabone masivema na chaîne na biso. Po bo zanga kaba recette, tiba recette eza kuya ebele. Vraiment merci beaucoup na bande konyoso bo banda kinanga epi na komi nanga na suka. Na pesibino. Ba bonne journée, tomonani mbala sima. À suivre au beau sanaté ko aimer vidéo et que ça l'aura bien ça l'aura bawa. Ok, Dieu vous bénisse à tous, bisous, à la prochaine, bye bye.